Non. Bana. Beta mwa likolo, matsangama. Toke na re, beta na re. Kumba biso, beta na re, toleka ye. Tolinga kotala ndenge ozobina, tobina te. Tolingana kaka, kala ndenge tozobina, tobina te. Tolingana kaka, danse baby, danse. Tolingana kaka, tolia, tolia, tolia mama, oh. Arrrr. Boma biso, toniata na ngodo te. Eloko tolia koko. Grr. Toni koko koko. Grr. Nakulingongo koko. Grr. Ale koko sika koko. Grr. Wabi sika. Ale toni koko koko. Grr. Ozaka we. Pene fe koko. Grr. Nakulingongo koko. Grr. Toke tolia koko. Zala wana. Yango oyo, yango oyo. Zila, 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 zila. Ah, ngai Nzambe. On va se lever. Tokei. Mayakamba, tokei, tokei. Nga mpe sikoyo naa na ye nsima. Toninga toyeba ndenge motoso ngoyo, ngoyo, ngoyo. Toke tolia koko. Grr. Mama ale toni koko koko. Alekise mai, alekise bakiza mai. Ah, toke zwa omaye omai na bakisa mai moke. Ale tolia koko. Yayobi ke ah, te oyoki nalingai yo sikoyo farafara sikoyo na Kunzardo, mais chose étonnante, Kunzardo aye te. Oui. Omoni soki moto azwi biso tikako, moto azwi biso tikako, seke eza na deux formes. Siko fo yoka siko contenu. Ntango naoloba tikako, donc moto soki alobeli tikako, seka miyebi, seka ayebi eloko moko azopekisa yo. Kote mozoba miziki na yo eza malamu te, tikako. Te, naoloba par rapport ya nini? Naoloba par rapport ya moni likambo nyonso to na mokili esengaka encouragement, mosusu mpe esengaka découragement. Alors j'ai une question maintenant à poser par là, Robinho. S'il faut évaluer ta musique, yo moko komi wapi? Omimona noza nano wapi? Mpo ozosenga na baninga mosusu oyo baosala musique bien te batika. Parce que yo oza wapi? Baninga mosusu banda osala musique bien, lelo baosala bien te, bakoti na distraction. Ah bon? Yango Neti nani, moni, par exemple? Te, na otanga nkombo motu te. Ebele bakoti na distraction sans le savoir. Baza ebele, bakulutu misusu baza mpe na kati ya distraction, bamasa mosusu baza na kati ya distraction. Et puis nga musique oyo naosala lelo, musique oyo naosala lelo, naosala yango par rapport ya éducation oyo nazwa epa ba King Kester, éducation nazwa epa namona epa bapepe Kale, éducation nazwa bapembe na baventione, éducation namona epa baKoffi Olomide, baFally Ipupa, ozo comprendre? Donc eza par rapport ya bamakambo oyo nazwa, yango ekomisinga oyo naza siko. Biso oyo mpe tozosala lelo, il faut tosala mpe makambo moko boye ya bien oyo ekoencourage bandeko na biso mosusu bazala na mposa osala musique, basala yango bien. Donc voilà, makambo na ngai nayembaka ezalaka mpona koencourage toko mpe mpona kodécourage makambo mabe. Tika ko musique ozobeta ezosimba lisusu te, donc tika, donc tika. Tu t'adresses personnellement à qui? Bato babungi nzela. En fait eza na bato ebele, na kociter bakombo. Mais si c'était bato ebele, falo botika ko. Omoso oyoki na début na koloba ke non, je n'ai pas d'amis, je n'ai pas d'ennemi. Tout homme est mon instructeur. Donc voilà, mutu mosusu akokanisaki azalaka ami na ngai, bake tu n'es pas mon ami. Okokanisaki no ozalaka, nga nazalaka ennemi, soit yo mpe ozalaka ennemi na nga. Oza ennemi na nga te, nga mpe naza ennemi no te. Oza juste instructeur na nga, parce que tout ce qui nous entoure nous enseigne. Nalobaka toujours, ennemi ya moto ezali kaka yo moko motu. Lelo nakomoka bato ebele baoloba bajaloux, naza na bajaloux ebele. Langage wana mpenza nga nalinga yango te, c'est pas bien, parce que ennemi ya motu. Langage que la personne ndeti. Eza bato ebele, eza na tout à l'heure bapeti na ngai, banani, bafabrice na bapachu, bato na ngai, bamaître Chalako, bajohn Kuche Chaleur, nayoki bango entre bango nde bazalaka: yo jaloux na ye, yani jaloux akosala makambo epa prise. Ocomprendre nabi oh, ennemi na yo ezaka yo moko. Kotiakaka kokendaka na makambo teke moto aojalousie yo, c'est pas bien. Donc voilà, yango moni makambo nasali eza mpona koéveiller juste conscience. Mais yo moko ozomona te ke ozoloba ke moto mosusu alobi jaloux, mais en même temps yo ozoloba tika ko. Yo na moto alobi jaloux na ndenge na ye, concerné kaka ye, yo mpe sikoyo ntango oloba tika ko. Toprofita kaka koteya. Oyo akoyoka, alingi koyoka, ayoki. Oyo akoboya koyoka, aetali, totiki ye peko. Donc voilà, naopekisa tika mabe wana ko soki oboyi koyoka, totiki yo mpe na mabe noko. Yo opekisa sikoyo mabe en tant que qui? Toza na ntango nalobi tout homme est mon instructeur, donc c'est que nga mpe naza instructeur ya bahomme misusu. Donc voilà, je dois toujours enseigner na ntango oyo namoni kene fo nateya, parce que moi na banzembo na nga na profita toujours kaka koteya ko. Et puis voilà, et puis en plus na kati nalobi nga natindaki yo manke mikolo. Komanke mikolo eza mabe, parce que mikolo so bafandeli yo, mikolo bamona nzela, mikolo bayebi secret, mikolo baza ka mikolo. C'est pas pour rien Nzambe asala ye azala mokolo. Yo mpe tika ko nango azomanke mikolo. Lelo omonaka impolitesse ekomi trop na baquartier. Nga nasala musique, na musique na ngai nasalaka yango toni, nasala yango mpona individu te, nasalaka mapeke Paulette, nasala yango mpona mutu te. Moi je naciblaka mutu te, nga naciblaka caractère ya bato tu. Eyaka nde sikoyo kotombe ke non, star moko bonzoka mpe azalaka ntango mosusu na caractère wana ya bato tu, ya bato ya cité, tu vois. Donc nde ekendaka mwa bongo. Mais nga nakosala musique na nga te mpona kocible. Nakoti studio, nayemba nzembo moko mpona kocible trois ou deux personnes moko boye, non. Nga atalaka, nasalaka musique na nga mpona bato. Yango omoni ke nalobi batika ko, bato ebele bakoti na kati ya distraction, c'est pas bien. Batika, oza artiste, Nzambe atya don na kati no, c'est pour la nation, eza mpona osala mpona planète, okosala mpona individu te. Okokota jamais studio osala makambo mpona un individu, mutu moko ntango mosusu malmele yo, mutu moko atiako mal à l'aise, non. Yango olobi. Quelqu'un atiaka mal à l'aise na musique? Non, je n'ai pas d'amis, je n'ai pas des ennemis. Donc nga na tout homme est mon instructeur. Kozala koyoka nso osala nga, osala nga mabe. Na ntango nabimisaki chiffre 9, nayebi biso elobi na biso secret moto ambisa maxi senga na chiffre 9, baweyelaki bato mosusu, baninga mosusu bakendaki kointerpeller baconnaissance na bango, bazala na bango na censure, ozo comprendre. Bainterpeller bango nde nini, biloko wana eza na mo bacrime wana babien bien te, bokanga yango. Bakangaki nga na censure. Nde na yo parla na yo comprendre censure existaka. Donc à la prochaine fois, soki nalingi nabimisa biloko na ngai, fo naleka nango na censure. Sikoyo lelo biloko ya sika oyo nabimisi, naza na mokanda officiellement ya censure, nano interpelle lisusu kuna. Donc voilà, osalaki boye, opesi juste nga kaka mayele. Yango nabi tout homme est mon instructeur. Donc nyonso okosala ezo instruire nga kaka, ozo enseigner nga kaka. Donc nga naza na baennemis te, naza mpe na baamis te. Donc nyonso oyo elekaka na mokili eteyanga. Oyo totala ezali tikako. Wana tikako. Nalingi so totala jouer le ballon. Ouais, jouer le ballon. Jouer les ballons. Ah, puisque demain la RTGA sera en direct au stade de Martyrs pour vivre le match ASV Club contre FC Renaissance. On va jouer les ballons ensemble. Allez, Festambou, on appuie sur play, on va prendre jouer le ballon, on va tozonga plateau comme ça. Tolobela makambo ya noir et blanc ezobima mobimba. Ballon, c'est le titre, le nouveau titre de Robinho Mundibu, c'est avec Tikako. Donc c'est dans l'album Noir et Blanc, son tout premier album, puisque vous allez vous demander, oh, Chana Nobo, eza ba single, mais sikoyo autour abimisi un album Noir et Blanc karaté ezobima. Robinho qui nous amène un gros cahier. Je me demande, eza pour nani bamabanga kaka nayebiki na minute oyo. Mama Paola Kebo Frankenda acoustique alanda biso, nasepeli mingi. Mare Odilon Mampuya, garçon capable. Alors Robinho, oyo nini lisusu boye? Non, eza mabanga te, eza baprogramme. Diogo Gonzalo moto apesi ngai bango baporte parole. D'abord nakosenga na bato ba merci, bato tout ndenge boyambi des titres na biso oyo tika kojouer le ballon. Ezali juste batitre, album nano ebimi te, eza juste batitre promotionnel oyo eza na kati ya album na biso Noir et Blanc. Album nazwa annonce yango spécialement, ekobima le 14 février, le 14 février, jour des amoureux, parce que nga naza moto ya bolingo mingi. Donc album, mon tout premier album ekobima le 14 février. Et puis bato, dans un premier temps, boconsommer nanu batitre oyo tika ko ejouer le ballon et puis bosabonner na chaîne na nga YouTube. Na chaîne na nga YouTube, bosabonner kuna nde bokozwa baactualité na banews na nga tout, ou soit bokomeli nga na page officielle na ngai Robino Mundibu, na korépondre, to na Instagram toujours. Et puis voilà, kaye oyo ezali juste baprogramme, donc nakopesa mwa programme parce que nalobaki yango, toza na baconcert oyo tozobeta tour de commune. Bato bakanisaki kaka no esuka kaka na Kinshasa. Tant tosisi tour de commune, mpo nabeti presque na bacommune tout awa na Kinshasa na ano mobimba. Et puis sikoyo nalobaki tokoti sikoyo tour de province. Tobandaki na province ya Congo Central, tobetaki na Matadi, tobetaki na Mwanda, bomonaki baimage ndenge nini elekaki. Sikoyo toke na Est. Le tout premier concert nautaki kobeta yango dimanche oyo le 26 na Goma, na San Diego. Elekaki mpenza bien. Nakoya na baimage tout ntango bokomona. Tosisa tournée ya Est, parce que toza na Est nde naosola boye. Groupe mobimba eza na kati ya Est, eza sikoyo na Bukavu. Napesi bango mpe bambote: Shomi Mobe, Molondo, Cheri Flash, Ritme. Donc rejoindre bango lisusu? Nga na ye spécialement kaka mpona kobongisa, kobongama mpona sortie ya deux titres promotionnels oyo jouer les ballons et etikako. Donc voilà, baprogramme na biso ezocontinue boye. Après avoir kobeta na San Diego dimanche oyo na Goma, sikoyo toza bongo na tournée na Est. Ndenge nalobi, tokobeta bongo le tout premier concert eza na Bukavu. Tobeta bongo jeudi le 7 décembre. Toza deya na mois décembre, donc Wana mokolo Wenge epanzanaka. Jeudi le, hein? Le 7 décembre, totelema, kopesa no programme otema mpo tokomi na biso na Eza mwa molai. Kotanga ngo kaka na ndenge otelema, parce que là, mon réalisateur qui m'informe. Donc jeudi le 7 décembre, toza bongo na concert na Bukavu, na commune ya Bagira, donc na village Petit à Quartier. Vendredi toza bongo, vendredi le 8 décembre 2017, toza bongo na concert toujours kaka na Bukavu, na commune ya Kadutu, na village toujours Petit à Quartier. Samedi le 9 décembre 2017, toujours na Bukavu, concert VIP, donc concert VIP na commune ya Ibanda, donc na salle Marie Claire. Donc voilà, wana concert oyo toza. Wana faut tikela on le reste. Concert, toza na baconcert oyo toza nango na Est. Et puis donc dimanche tokoti bongo sikoyo tokoti bongo na tournée na kobeta sikoyo na bapays Afrique, parce que so aussi Est, tokoti Afrique. Le tout premier concert na bapays Afrique toza nango ezali na Rwanda. Tokobeta bongo dimanche le 10 décembre na Rwanda, na ville ya Kamende. Na nane tokobeta bongo na ezali shoot jouer le ballon etika. Tokobeta bongo na Luanda, na salle oyo, hôtel na biso oyo ya luxe oyo ezala na Luanda, hôtel oyo ya luxe oyo ezala makasi na Luanda. Diamante. Par yango. Eza ebele nini kana sam pitana sana, je crois. Donc voilà. Et Pixana, voilà. Donc voilà, biso tokobeta na Joe Gonzalo, okomi hôtel te, j'ai pas vu. D'accord, il pourra nous donner les précisions prochainement. Robino, merci. Le 1er décembre, toza bongo, za président, za maman na show le 1er décembre. Le 1er janvier. Le 1er janvier plutôt. Donc voilà, et donc et voilà. Joe Gonzalo, t'as pas écrit l'endroit où. Voilà, on va prendre ça prochainement. Eza na palace et puis bango bakolekaka, bakopesa bino jour nini oyo. Nasepeli na jouer les ballons. Donc voilà. Okanisa tekele biso mpo obwaki ngai, me nandimaka na bango, c'est bon. Voilà, bana Luanda. Merci. Bana Luanda, tous les 1er décembre tokoya, tokozala déjà le 26 na Luanda, le 30 bongo tokutani na barbecue na adresse na pesi. Et puis nakopesaka bambote na bayeba ngai lokola honorable Paul Bindu Musambali. Napesi bambote na ngai na Giovanni Mareke Makilo ya mingi, Ben Willy le Gabonais, Ben Willy le Gabonais, napesi bambote. Ben Willy. Kota azali. Napesi bambote na ngai na bayeba nga to bazalaka na ngai toujours, ndenge nabosani te Duk Dinika le Pouvoyeur, on est toujours ensemble. Et puis DJ Rissel abengi so lundi na soirée farafara mpona yamba na bamanke. Tokozala bongo mikolo toyaka na système atikako, naopekisi yo ti naopekisi yo tikako. Opekisa ngai to ye? Napekisi yo tikako. Oza na moto opekisa. Allez-y, mon cher ami, yaka, on va finir l'émission. Donc c'est à dire que lundi toa na soirée farafara na Daniela wana pamisela abengisi yo. Mama Daniela, mama Daniela, napesi yo bambote kotoza. Nalingi nakotisa no bamama mpona kabwana. Basi surtout nandimi mpo namoni batantine bozingako bamama. Baya pembeni no. Très rapidement, quelques secondes, c'est la fin de l'émission. Précisément na avenue Limete Funa, précisément na avenue Imprimerie numéro 17. Mpona kocontacter biso, +243 81 67 86 117. Merci beaucoup. C'est la fin. En tout cas, nasepeli makasi Tony Koko. Voilà, nous profitons de l'occasion pour dire merci à tous les téléspectateurs fidèles. Si vous avez aimé cette émission, dites également merci à tout le roi du royaume de machine. Bofi Bosangue, je te salue, mon frère. Carlos Nzamba Ilia, mon ami. Apesi bambote pe. Eza bongo na piscine Alvalade. Donc voilà. Toza na studio, toza en plein studio, tosala bwa mabe album mokili ezela to na de générique épaisseur ya molili na bomba mwasi na yo. Donc ezoya, mais babengaki ye vite fait na Paris mpona mama livre Le Petit Bonbon de la Sagesse. Esilaki nango déjà, babengi mpona babimisaki pochette. Donc d'ici semaine prochaine ozala na biso na kina po tocontinue studio na biso, po déjà bato fo basepela. Atalaka film, ozaka single quoi, sikoyo bazwa sikoyo album. Mais na décembre tolancele bango deux titres: nzembo tosali Docteur Jeff Njadi Leteta, ezobima déjà, et puis na nzembo tosali hommage à Papa Wemba. Yango tozolancer na décembre awa mpona bafani na biso tout, neti bale millionnaire Blaise Kalat na Jobour wana, babrino Lubika argent propre, Archi Simeon Musindondo, merci mpona ndenge osala mpona Cultura Pays Vie, ye moko Docteur Jeff Njadi Leteta, donc bafabrice Masirika, agence Casmas. Donc Patuka Bangu mpasi ozola na ngai, grand Jogo na Die Kibala, boyebi g nazozela bino tobeta masolo toso wana grand. Mais ngai nabengisaki yo lelo mpona rubrique na so featuring ezongaki. Yoyebi makambo oyo tobandango kala mpe na yo oza parmi baparrain ya featuring. Mais bon, malheureusement Kunzardo tobengisaki ye lelo na ntongo, tozali nde na telefone, donc tozeli Kunzardo ti sikoyo azoyamba biso kutu te na telefone. Donc voilà quoi. Bon, on ne sait pas quoi faire. Bato bayoka ta voix na yo esepelisaka bango très rapidement. Maya Nkamba Eclipse ye wana te, mon frère Niata, bazosepela no mpo babiloko ozobeta. Joueur tu ya Mazembe, félicitations Jean Kasusula, vraiment Joël Kimwani, DJ Scotch na Lubumbashi, hein, balobi Machi Machukichi, Papi Baraka Tome. Hey, yeah, ah, livre d'or éclipse solaire mososo yao tuna bana baloba pourquoi vraiment badia matamba, tuna bana bangala pourquoi vraiment badia kangano ya mitsakala tuki ah musena komando makuma bana. Likolo matsakama toke na rebeta na le kumba biso ndeta na retoleka ye. Tolinga kotala ndenge ozobina, tobina te, tolingana kaka, kala ndenge tozobina, tobina te, tolingana kaka, danse baby danse, tolingana kaka, tolia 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 mama oh. Boma biso toniata na ngodo ta eloko. Tolia koko toni koko koko nakulingongo koko ale koko sika koko. Babiloko sika. Ale toni koko koko ozaka penafe koko. Yango oyo, yango oyo. Zela, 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 zela. Ah, ngai Nzambe. On va se lever. Totelemi. Mayakamba tokei, tokei. Nga mpe sikoyo naa na ye sikoyo. Toninga toyeba ndenge motoso ngoyo, ngoyo, ngoyo. Toke tolia koko. Krr. Mama, ale toningo kokoko. Alekise mai, alekise bakiza mai. Ah, toke zwa. Oh maye, oh maye, nabakisa mai moke. Ale tolia koko. Yayobi ke ah, te oyoki nalingaki yo sikoyo farafara sikoyo na Kunzardo, mais chose étonnante, Kunzardo aye te. Et pourtant ntina batongo tobenganaki, je sais pas dire akimi eclipse to nini. Te, nga aliaka koko na nga, aliese koko eh. Makambo abetelanga eloko wana ko nga na nga atala mosala. Non, on va se séparer, on va se séparer. Kaka wana ntina ntongo. Sikoyo merci beaucoup, merci, merci Mayakamba, merci beaucoup. Je regrette parce que l'absence de l'autre invité, c'est pas grave, mais liloba no koloba quand même tokabwana yo mpe na bino nyonso, comme ça on va prendre l'invité permanent de cette émission. Ouais, message nango nakopesa merci d'abord na équipe nyonso ya RTGA, ndenge bobenga nga à chaque fois, ezosala nga mpe bia bato mpe na bapala. En tout cas nazwi bapele ebele. Te. Ebele. Telema, telema, pardon, telema, natika no guitare na aza no posé, voilà, tokabwana. Ah, voilà. Ouais, donc nazwi mpena bapele ya bato ebele, esali nga mpe bien. Namoni éclipse mosusu aza combattant aye, mais naoke mbangu na basalutation na nga na bato tu baosalisa nga, basoutenir nga. Nake mbangu na France, naamona Richi Kanga na Lyon, le grand styliste Steven Fashion, moto ya bilamba ebele. Nabosani te Blandine Mabela, la baronne. Nabosani lisusu te KBG Liboma na Cop. So nazongi lisusu bakote kuna, naomona lokola na Paris Barbara la 67. Merci. Merci Mayakama. On va se retrouver, mesdames et messieurs. Eclipse aza na ye, tozoya prochainement po ete tosala featuring yango, ekosalama kaka. Mais napesaka ata animateur contact. mosusu toluka. Mwa contact na ngai mpona bato oyo balingaka ngai yeso, baanimateur nyonso ya Congo, animateur sans bêtise, bokobenga na +243 81 91 89 741, +243 81 91 89 Merci 741. de venir, je vous accompagne. Hein. Mayakamba, numéro nous ezali sous combien? To na accompagner Ouais, bino. numéro nango eza Zéro. 00 243 89 66 48 581. Test Tambou.